Tozo continuer toujours spécial Noël et puis spécial bonne année. Hein? Le 25 décembre, yango yango te Noël 2021. Différence nini to différence nini ezali entre Noël oyo na ba Noël oyo eleka. Noël oyo tozo fêter to tozo fêter te. Yango tozo tambola toujours na wenze to solola na ba mama. Tomoni mama na biso azoteka ba dongo dongo. Tokoluka mpe tosolola na mama azoteka dongo dongo. Est-ce que mama azoteka to azoteka te? Mbote mama na biso. Mbote papa. Boni santé mama. Angola Nzambe kimia. Mama meka kotalisa biso différence nini eza entre Noël oyo na ba Noël eleka. Eh, ya lelo kutu posa kozonga na ndako. Olobi mama? Oyo ya lelo mpenza. Ah. Posa ozonga na ndako. Oh, ozonga na ndako oteka no te? Eh. Eloko eza te papa. Banda toyaki. Kaka boye. Tala biloko nyonso. Omoni? Naokanga. Hey, ngai Nzambe na ngai. Donc ba mère balobi eloko eza te. Mère na biso mpe azoteka bambolongo ateki mingi banda ayaki. Mais azoboya koloba ateki mingi. Bazokosela po eza makambo. Basoso po eza apesaki ba nyonso po eza alobaki eye soso ekiti 1500 mais balobi oyo 10 000. Na ba fete elekaki. Ve différence ya fete oyo eza na oyo ya fete ya bana mike. Tokosala nini? Biso toye po biso na biso bana le ya Lemba. Tovandi tomoni bazali ezali mafia eza soko eza différence ya Noël oyo na Noël elekaki. Noël oyo fete eza to eza te. Ta moto lia spritz, ta moto lia, ta moto lia spritz. La moto olobi de mbongo bolela de fete eza te. Donc biso tona spritz fete wana etali biso te. Tona balabala ta ba OG, balabala ebele, balabala ebele. OG nega ba Zulu gang, na spritz a tout gâché. Ta moto lia, mpiaka, mpiaka. Donc il faut to dealer. So so dealer te. On doit vivre. Eh si. Merci beaucoup. D'ailleurs oloba mingi mbanga pasi, d'ailleurs c'est pas moi. D'ailleurs ça langage pas moi. Public nde ezoloba attaque Père Noël, tozo continuer toujours idéologie. Merci. Mwana mama. Mpo nga nazala wana mpo nazwaka 50 $ chaque mois. Donc afa babwaka nga nafunga fo nafina nanu mbongo. Eza, eza bien te. Donc naosasala eloko oyo na esengo te. Eza cop na oyo ya vie te. Yango te. Cop oyo otangela te. Eza yango te. Bozangi nde mutu esala boye. Mais par rapport à ba feti oyo biso toyebi, na feti oyo différent ezali. Feti eza te ane. Feti eza ezali na baye baza nango. Siko na biso baye toza nango te, tomona feti eza te. Parce que eza bato misusu na minute oyo baosepela so landeli bango bien. Nga ndeko ya ya. Nga leki ya ya. Nga navandaka pembeni ya ya. Donc ngai nazwaki code epai ya. Siko ngai code nazwi nao te, eloko moko te nazwi. Mais na minute oyo mutu akolobaka ye azofete kitoko, c'est que batindaki code. Soki liloba okoloba na gouvernement par rapport ba soso na ba poisson balakaki ekomi to ekomi te, liloba nini okoloba na gouvernement? Te, touta komona soso babaki ya 1500. Te, basoso kutu, basoso kutu. Nga nauta komona eloko moko na Kimpese, bauta kolakisa nga eloko na Kimpese wana, bato bazoyiba ngo na regrete nga bifa, nga funa nazala kuna mpo na fete bien. Na micho na Kimpese pondu eza te, ngai ngai eza te, ndo mbisi na mbisi. Biso tozelaka ata kutu, ata kutu eloko yango ekweya ata ya soso ekweya. Ba mbisi nyonso bayaki nango fale yaki ne esuki na Kimpese. Ekweyi kuna, donc Kimpese ya micho so oke ya kotumba, baotumba ya koyita, baoyita ya kokalinga, baoka, bazokalinga, donc kanda. Na minute oyo kanda nde ezomata parce que biso okanisaka ata conteneur wana ya soso ya kokwea pe kote oyo tozwa ata ndenge Kimpese ezwaki, mais biso tozwi eloko te. Biso tozwi eloko te. Parce que na minute oyo biso tozo vivre pondu, mais pondu yango po oyoka prix pondu ya 1000 fois moke awa. Oyoka mama oyo tuna mama pondu, pondu oyo moke oyo mama pondu azwi biso pondu pe na zamba eza ya komata. Yaka to ya pondu em, hein? To ya pondu emati. Non, merci vraiment, merci, on est ensemble. Noël, un spécial Noël, tozo fêter bongo Noël. Tozo lobelela différence nini eza entre Noël oyo na ba Noël eleki. Tozalaki na wenze, toza sikoyo na rond-point ya terminus Alemba. Bozomona réaction terminus polele. Terminus oyo ezalaka chaud, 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 chaud. Mais lelo terminus eloko eza te, eza vraiment pasi, hein? Donc ya koloba mingi mbanga pasi. Terminus yango KO. Terminus pena ndenge ezalelelaka terminus eza bongo te. Terminus KO nayebi te tokosola na nani awa na rond-point terminus. Aboya junior azawa. Nayebi te aboya junior, aboya junior. Ouais, boni santé Aboya. Na pepela. Tobendana mwa boye Aboya Junior, Aboya Junior. Babiye Aboya Junior, toza bongo na rond-point terminus Alemba. Toza bongo na Aboya Junior, Aboya Junior, boni santé. Santé ya pepela. Merveille. Nasepeli ya trop pareillement bon toyaka na kati ya kini. Grand pote en tant que voyant, en tant que dikando, en tant que mwana kini ya tongo, différence nini eza entre Noël oyo na ba Noël eleka? Ah papa. Mwana aloba kuta te po epesi nga na pasi. Yo moko oyebi eza ya kobomba te, toza na état de droit, donc toza na démocratie. Oyo tomoni yango tokoloba, oyo tomoni te moye toloba eza te. Banda tofeta feta. Donc l'échec ya bafeti yango oyo. Oyo nde l'échec ya bafeti. L'échec ya bafeti nyonso. Comment possible que toyebi le 25 ezalaka ambiance ya bana? Mais bana omoni mpenza ke baderange bapanga kutu te. Na bana bango ba comprendre. Ba comprendre mpenza ke oui, donc eyaka mawa. Donc ezaka pasi. Mais soki koloba mais toyokaki gouvernement elakaki basoso elakaki bamambo ebele koya basoso yango ekomi to ekomi te. Nayebi te basoso wana soki ezalaki ba balle de fer toyebi te po soso bande eya ezalaka na kati ya ya ba conteneur wana oyo tondeyene donc to comprendre te bona nango yango oyo il fallaki etekama déjà partir ya ba le 20 banini banini donc tozo comprendre te ke basoso yango ebongwani nango ba barre de fer, barre de 6, barre de 8, barre de 10 donc tokotala ba conteneur yango nzoka nde ba barre de fer. Oh, donc ba conteneur yango ezalaki nango basoso te, ba barre de fer. Ba barre de fer batonga nde bandako. Soki message okopesa na gouvernement par rapport ya makambo message nakopesa na gouvernement en tout cas likambo oyo bomoni ke bokozwa charge ya kosala yango te, botika kopesa biso mpasi na mitema. Tozalaki trop sûr ke bona no tokozala chokolilo ebongo Noël bana bana baleli nano ebongo biso soki bapara oyo tozanga misala tosuka ndeni. So basoso balaka na 1500 etekami te. Basoso te, ba barre de fer po tozalaki basoso mbele bato balia yango. C'est ça, ba barre de fer. Eza ba barre de fer, toloba ni conteneur elaki na ba barre de fer. Osoki na basoso mbele, basoso mbele se etekamaki déjà partout boke na maison communale partout bosomba, mais tomoni basoso yango eza te, eza yango ba barre de fer mpo basisa bandako ya bandako oyo oyebi kaka oyo ya l'État. Mais mpo na biso peuple, en tout cas vraiment batika ombliaka. Oseke so na comprendre Aboya Junior, oza na pasi kotala babonane oyo bando osala mwana mokie ndenge oyebelaka Noël ezalelaka un fête ya nativité, donc nativité ne oyo eza te. En tout cas vraiment epesi nga pasi ya bapasi. Banda nabotama, nabotami le 31 décembre 70 à Kinshasa la capitale, nanu namona baévénement oyo eza lokola événement. Tala bana, tala eyelobele eloko te. Mwani mwana, tala exemple yango, mwani mwana, donc eyelobele rien, donc amona yango kaka atina te. Donc soki tolobi mwana oyo ebanda eteka lelo Noël. Ah, oyo eza Noël te. Eza nini? Oyo nakoloba eza lokola naloba neti nini oyo ya Noël te, oyo eza lokola toza na janvier, dans le 25 décembre te, mais eza lokola le 20 janvier. Mpo na janvier nde makambo ezalaka pa faillite ekotaka. Mais epesi nga mpasi ya basika mbula biso petit peuple, biso da petit peuple. Likambo oyo gouvernement emoni ke esala nango te, batika koannoncer yango. Donc balakaka te so na bakokisi te. Donc soki balingi balaka, eza déjà pembeni, balaki balance. Donc eza te ke nanu botie pembeni te, bino bolance sikoyo tozela. Donc bafamille ebele na kati ya kini bazelaki kaka ke tokosomba basoso oyo ya moins cher oyo balobi na ngai eyaki soki 280 conteneur, tomona ata moko te, nzoka eza baconteneur ya mabende. Soso ya mutakala, balobaka soso ya mutakala etekama 1500, rien. Ke kuna na wenze 7000, 6000, wapi yango? Merci beaucoup Aboya Junior, eza vraiment pasi. Yamona. Osoko siko ba biloko boye pia bato bakanda. Eh? Siko ta ba biloko ya boye, ba biloko ya boye penza. Eh? Ba biloko ya boye. Ya boye o Congo ebongi. Donc adindi na kala. Donc ba ba biloko ni asali. Tala tala bisika tata o lembe lembe kaboli nga bala lemba. Ma yango oyo. Ma ya lembe kaboli na lemba ta. Ese bato bakoleka esika o. Bato bakoleka esika o. Boye. Boye penza boye. Ouais mbote. Mbote te tika ba distraction ko mettre aboko abwak betango boro. So na boyi nga alingi te. Sama mna osala ko. Merci beaucoup. Mboka. Moi liloba. Alembi mboka. Bana baza mibali ba bakulula te mais bozokanga bango boye bozokoka te Basoda bakoma osala commerce. Baza basoda te mais basimisa bango minduki basimisa bango minduki ba basoda te baza bakuluna na ndaku diamba na bango bamelaka bapolisier bamelaka diamba na bango Mama, mama, sikoyo nabi hein, c'est que année oyo fête oyo ezoleka na année oyo na ba année elekaki c'est que année oyo tosali eloko te. Eloko te, eloko eza te. Ntango atala tata ntango China Rambo tozalaki bien. Fati, Fati toomona Fati tosepela na Fati tokanisa Fati asala makambo ya bien. Asala eloko te. So aka ake mboka boye, ye akoma ozwa avion na ke boye na ke boye na ke boye. Ale na ministre nde toza boye, ake fete na kananga. Mais koto lobi lelo lobi biso na bar tobimi na bar mais Fati na kananga. Obobima bar 20h, malade eza na mboka. Mokonzi alakaki biso papa Sama Lukonde premier ministre alakaki biso ke soso ekotekama na 1500 bomoni yango te? Tomoni yango te wapi? Tosombi soso 10000 francs. Atika ba aventure asala. Nzambe akopinir bango. Tolingi na biso te. Aza eloko te, aza eloko te, tolingi na biso ye te. Nani aza eloko te? Tshisekedi, Fatshi Beton. Oh, sikoyo feto beton ngo bakoma oliaka mbongo na baluba. Beton ngo ezaka ya libanga. Kuluna ozwi apesi ye munduki akoti ngaba akoki koma babala bato ya mibali oyo ebele bakota ngaba bakoka ba basoda te ba bakuluna. Sikoyo liloba nini okoloba? Liloba nini okoloba na gouvernement? Biso toboyi na biso soda ya ngaba toboyi baza basoda te baya mibali batangi ba classe tozomona eloko te ekomi pa oyo etiolaka so mwa mbala ye azomemola mokonga kacha ye baye bakangi ye baya sala poste. Sikoyo na biya lelo eza le 25 décembre 2021 fête ezali to eza te différent te fête boye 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 fête eza te toboyi bazongisela. Mais maman yo oza propre olati Na bien. propre mpo na botama bongo na propre ngai vie na ngai ezalaka na Luanda. Neti nga na mboko na yo sani nabeti 5 mois na okoka ngo te. Oyo yaka yaka Fati okoti na Te yo ozalaki na Luanda le 25 décembre na Luanda na le 25 décembre ekomelo na Kinshasa. Fai nazala kuna Luanda na regrette makasi napesa makambo na Luanda ata bakangi frontière mais toviva à l'aise na Luanda nde toza boye ata toza na, na, na awa bafongola lusu lufa eza kofonga mais na ngambu ezaka ya kokanga mais osanti kaka toza na pays mais na ye na mboka na ngai na ya ofete nyonso malheureux kolela basoda awa basutete nyonso bakoma kokosela bana biso ya mibali makambo soki alati teni bazwi mwana moko balesi ye bakoma oyo okanga bainosa bakuluna bakanga bana mibali bainosa so otie tenti na motu otie lox soki koloba soki koloba message nini okoloba na gouvernement télé de monde entier ezotala yo message nini okopesa na gouvernement par rapport ya bapromesse nyonso bazopromettre biso ezo se réaliser te. Eloko kaka na osenga mpo Fati Fati Beton ye nde aza mosilisa mambo nyonso ata banani baleki soki bakonzi banani seke yo so atika liloba nyonso esalami seke nyonso toomona awa eza kaka mpo na ye ye so apesi ordre nyonso echange seke tosenga kaka na ye Fati Beton mpo nga na muluba na votaki ye makasi mais papa fo asala kaka biso tosepela eza te fo akeka kaka nanga mbujima ye biso mpe toza na posa na ye. Abi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Fa bandana na mboka ne bonga kota ba mboka. Te abana na mboka ne bokonzi ebimelaka ye kuna ti. Azalaka deya kuna. Na mabele fo fete na biso. Na minute nde toloba père ake fete na kananga. Biso nde baumbu totikali ba mbolomolo na ye pa bano ya tia biso malaise. Tokobomana na bango. Bango na minduki biso na mabanga. Merci beaucoup maman. Ouais. Basoda bakanga biso. Wana banani? Basoda ba ba Frontière bakotaka ngaba baza basoda te. Lelo le 25 décembre basoda bazokanga bato, bao basoda te, bao basimi, bazali bakuluna lokola bango basimbisi bango minduki, bakota ngaba, bakanga bala bato ya mibali bainonsa, tobomana na bango. Merci beaucoup. Lembi Fatshi, nga mwana lembi na nga. Fatshi asalemi eloko te wana koti mwana ni o nde bayaboyeke o pule. Yo na âge na te, pardon, yo na âge oyo yo oza nango te, pardon, na âge oyo oza nango, oza tant que jeune, olembi Fatshi na nini? Nini oyo Fatshi asali te? Bulo eza te, tomona ni mosala ni abongisa ni oyo nzela. Yo faut kende classe, yo faut tanga nanu classe. Gratuité ya enseignement eya, yo classe okenda kofi. Tokende, tokemba mbongo mwana te, apela me bakemba misala ya te, mbongo mwana te. Yo bino bozokemba, babi bino bozokemba mpo bozomela babombe. Te, bombe te, tolembi nde. Fatshi akende nde kananga a, tolembi ye. Olobi nini? Olobi nini? Bombe? Bombe da, totika bombe, tomela so eloko te, ni bombe ni eloko, tokovanda na biso kaka boye, tokoma. Olingi nde osengi bulo nde. Bulo ya te. Bulo. Siko basoso oyo balobaki bozwi te. Oyo komisa extrait kuna boye, odimi akosi biso, oza ventrie. Fatshi, zonga na yo, tolembi Kabila. Kabila zonga na pouvoir, Kabila, tolembi na biso nde. Kabila zonga. Kabila fa zonga. Kabila alela bayanke. Merci beaucoup, merci vraiment. Tokoti ngaba, bozoyoka baréaction ya bana ngaba, boyokaki baréaction ya bana Lemba, boyoki mpe baréaction ya bana ngaba, ndenge nini bazolobelela fête ezali to eza te. Donc nakatisi déjà frontière a, naza vraiment déjà na kati ya ngaba na avenue Manzengele, avenue Manzengele oyo boyebaka le patron Set Makadi, hein, libulu Manzengele. Manzengele yango oyo kokatisa nano na Manzengele ekoma mpasi, pont eza te, bato bazokatisa na libaya. Donc bakonzi mpe bosunga makambo yango, esalaka vraiment bien. Bana ngaba balobi ke député aza na ye te na ngaba, et puis baprêtre baza te na ngaba, po pont ya Manzengele ti lelo eloko eza te, et puis Noël na mboka eza te. Tozocontinue toujours bainterview na ngaba, on est ensemble. Merci. Mbote papa journaliste. Boni santé? Te, bien, santé pena bien. Joyeux Noël, hein? Merci, pareillement, joyeux Noël. Merci vraiment Kapochai, en tant que parent, en tant que responsable et puis en tant que notable ya Moamba. Tolingi toyeba différence nini eza entre fête oyo ya Noël, fête ya nativité ya année oyo na ba fête ya Noël oyo eleka. Différence eza no nini? Yo en tant que parent responsable, mwa possibilité oyo bandaki kozwa na ba année oyo ezalelaki, ndenge oliesaki bana, ndenge olatisaki bana, na année oyo différence eza nini? Bon, différence nanu mpenza eza mpena te mpona nkombo ya Noël, mpo Noël eza na synonyme ya naissance ya Jésus Christ. Bon, bon, différence eza ke par rapport ya fête ndenge ezalelaka, ndenge tofetaka. Ouais, wana nde différence mpenza ezali. Eza likambo mpena mpe ya koloba te, mpo biso ta baparent, chaque année tosalaka badépense, tolukaka kokende kotala bafamille, kosombela bana, mais par rapport mpena do ya ne oyo, par rapport mpena mpe ya ne oyo, difficulté ezali. Moto moko te mpena okotombola mpena ke otombola mosapi, olobaki ngai ngai naza différent par rapport a baninga te. Conjoncture sur 100, 80 en tout cas, biso baparent mpena tozosouffrir, mais grâce à Dieu tokomi mpena mpe na date wana. Mais gouvernement elakaki biso basoso ekoya et puis bapoisson ekoya. Réalité yango eza ndenge nini? Basoso yango babaki kokita na 1500, mais tozoka bato bazoloba o 10 000 boyeboye. Mwa liloba par rapport à ça. Bon, lokola gouvernement, biso tu tozovivre nsima ya gouvernement oyo balobi, il faut tomona yango na miso. Bon, nga mpena ka prochaine na nde mpe naza awa. En tant que notable ya Moamba. Moye mpena kobuka mpena ke lokuta eza te. Neti biso awa na district na biso ya Moamba, tomoni ata place moko teke batya ata ya mwa kiosque moko boye bazoteka basoso ke euti par-ci par-là ou bien mpona bafin de l'année oyo. En tout cas tomoni mpena te. Point chaud moko boye. Point chaud mpena mpe ya basoso. Basoso na Lemba. Eza te. Point chaud eza kaka ke kanga bato. Point chaud nga mpe namoni eza kaka kanga. Point chaud kaka ya kanga bato. Point chaud mpena mpe ake ya kolia eza te. Merci beaucoup, Bopeto. Merci. Kaka nayebisa bino, tokozwa mpe réaction ya bacongolais, bapesa biso différence ya bonane oyo elekaki na bonane oyo. Mbote. Mpo na ngai Mbote nanu. Mbote. Boni santé? Santé bien. Kombo na yo nani? Kombo na ngai Koko Nzete. Kombo no nani? Koko Nzete. Koko Nzete, liloba nini okoloba par rapport ya Noël oyo? Noël oyo tozomona ya lelo ya 2021 na ba Noël oyo elekaki, différence eza nini, koko nzete? Mpo na ngai ke nazo komona ba différence eleki ebele mpo na biso. Ke mpo na nini ke tomitunaka mpo na nini bakoki kokitisela biso talo te ya nini ya supermarché? Tokomomona banoël ekomi kosalema partout. Bakitisa talo ya nini? Basoso oyo bakiki bakoyela biso, bafole bakitisaka na talo. Tala nanu ndenge tozali, ndenge toza na kati ya Congo. Te, pardon, pardon, soki na comprendre oyo, basoso oyo gouvernement elakaki bato ke ekokita, bomoni réaction to oyo papa na biso Sama Lukonde, mes respect mon papa, bambote ko tozotala biso, papa alakaki biso basoso ekoya, seke basoso yango ye te? Yango tozosenga na ministre ya budget amekala koyela biso ta basoso. Basoso yango azoloba, basoso mpona nde bana Congo basepela, babasala mpe na kimia, mpe tolia mpe tofêter ensemble, tofêter ensemble. Mais yo tomoni olati kitoko nde olati boye, gouvernement esungi te bacostume boye? Ngai mpo nayebi ke nakopesa merci mingi epai ya le grand mobosi nani, artiste comédien oyo nani, Koko Mabanga. Mission ya kobwaka te, oyo eza mission. Pesa biso ne différence ya Noël oyo na banoël elekaki. Na Noël oyo elekaki ezalaki Noël oyo elekaki, ofetai ndeni? Nasepelaki pela très pepele, très pepele. Bongo Noël oyo? Nasepeli mpona na Noël ya lelo, oyo ya lelo nazosepela na kitoko, mais oyo ya nsima nde, oyo ya liboso nde tosepela nde, tosepela kitoko, tosepela nde kitoko. Merci pena, merci. Merci beaucoup. Tozo continuer toujours spécial Noël. Ba différence ya ba Noël oyo elekaki na ba Noël oyo eleki lelo. Bakonzi balakaki biso basoso. Est-ce que population bazwi basoso yango? Est-ce que population balie basoso yango? Yango tozotambusa micro baladeur, totuna population sur le terrain. Bozala toujours branché ya Willy Musheni, le véritable code ya mboka inamovible. Mama Ritz Lola, bambote na yo tozolanda biso. Bozala toujours branché. Bino tu baye nyonso bomesana kotala Lola Musheni, spécial Noël yango oyo. Nga moko naza déjà Père Noël, malgré tozofêter na bamoka te, tozofêter na bamia. Bakinois balie te, bakinois baza moka te. Le général Martin Kalala, auditorat Shaumba ne tombera jamais, hein? Papa, toza toujours ensemble, il y a pas de souci. Merci.